Bien-aimé, tobandi koélever le nom de l'Éternel, le nom de Jésus-Christ de Nazareth, le nom d'Emmanuel. Tobandi koglorifier Nzambe mokeli ya likolo mpe na se. Banda kopambola ye, kokumisa ye. Aza Nzambe malamu oyo abateli yo, asali yo ngolu. Yo na ngai tokomi kino na ntango. Banda kobénir l'Éternel des armées. Éternel, mon Dieu, mon roi, le Seigneur des seigneurs, nakumisi yo mpe nasanjoli yo, napamboli monene na yo, mpo ete oza Nzambe mokeli ya likolo mpe na se. Mosusu lokola yo aza te mpe akotikala kozala te. Ozali Jehova Jireh, ozali Jehova Nissi, ozali Jehova Shammah, ozali l'Éternel des armées. Tu es le roi des rois, tu es le tout puissant, tu es le Seigneur des seigneurs, El Shaddai. Jésus-Christ de Nazareth, sois loué, sois béni, sois élevé, sois exalté. Naye kosanjola yo, naye kopambola yo, naye kokumisa yo, mpo ete oza Nzambe malamu, Nzambe na nguya nyonso, oyo apesi biso souffle de vie, oyo abateli biso, Seigneur, kokomisa biso kino na moment oyo. Merci, Seigneur Jésus, mpo na bonté na yo, mpo na compassion, mpo na fidélité, mpo na amour. Merci, mon Dieu, mon roi, mpo na souffle de vie. Merci, Seigneur Jésus, mpo na makila na yo, mpo na nkombo na yo, mpo na Molimo Santu na yo. Merci pour la paix, merci pour la joie. Merci, Seigneur Jésus, mpo na bolamu nyonso yo accordé biso. Tokumisi yo, Nzambe, na circonstance nyonso oyo eleki kati na bomoi na biso, kati na bafamille, kati na entourage. Tolobi ete yo oza Nzambe, okotikala Nzambe libela na libela. Sois loué, sois élevé, sois exalté, Emmanuel, Dieu au milieu de nous. Tobénir yo, tosanjoli yo, tokumisi yo. Jehova Nissi, Éternel, ma bannière, mon bouclier dans le combat, oyo aprotégeaka biso, oyo aza kobundela biso, Jésus Christ, le Fils de Dieu. Nanetoli nkombo na yo, nasanjoli monene na yo, nakumisi yo, nalobi ete oza Nzambe malamu. Yawe Sabaote azobundela biso de combat visible, invisible, oyo atelemaka moto na suka. Ntango monguna atelemi, yo otelemi mpo na kodéfendre, mpo na kocombattre mpo na biso. Merci, Seigneur Jésus, na bavictoire nyonso yo accordé biso. Merci, Seigneur Jésus, mpo na gloire na yo, car tu es la lumière du monde, tu es le Dieu vivant, tu es le tout puissant, tu es le Saint d'Israël, tu es le puissant de Jacob, tu es le soleil levant, tu es l'étoile brillante du matin, tu es le pain de vie, tu es l'auteur de nos saluts, tu es notre libérateur, tu es le roi des rois, tu es le lion de la tribu de Juda, tu es le fils de David, tu es le Seigneur des seigneurs, tu es le roi de Dieu. Seigneur Jésus, nakumisi yo. Adonai, soit béni, El Shaddai, soit béni, Jehovah Nissi, soit béni, le bon berger, soit béni, le Seigneur des seigneurs, soit béni, le Fils de Dieu très haut, soit béni. Tokumisi mpe tosanjoli yo na nkombo na Yesu tobondeli. Merci, Seigneur Jésus Christ, merci, l'homme de Galilée, merci, le roi des rois. Amen. Nzambe na nguya mpe na bikamwa, la Bible t'appelle Alpha et l'Omega. Na ntango, Seigneur Jésus, toye kodédier moment oyo kati na maboko na yo. Totiki nyonso na contrôle na yo. Corps, âme, esprit na biso, Yawe, topesi yango kati na maboko na yo. Nzambe oyo amonaka nyonso, ayebi nyonso, oyo aza capable, Seigneur Jésus, ya koyoka biso bisika nyonso. Oza Nzambe malamu. Na ntango, Seigneur Jésus, biso toye na présence na yo, toye koluka elongi na yo, toye kobelela yo, Seigneur, le Dieu qui entend et le Dieu qui répond. Tika ete oyoka mpe oyanola biso. Tu as dit dans ta parole: là où deux ou trois s'ensemble à mon nom, je suis au milieu de. Yango wana, ntango tozosanctifie nkombo na yo, Père éternel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Règne na yo ezala. kati na biso, na mitema, na mabota, na bandako nyonso. Tosengi règne ya Seigneur Jésus azala kati na biso, ebandeli kino na suka, azwa contrôle ya corps, ya âme, ya esprit, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Nzambe na nguya nyonso, na recommande mama oyo na maboko na yo, le maître de temps et de circonstances. Temps oyo ya prière, Seigneur, ezala mpo na gloire na yo. Tambusa biso na nguya ya Molimo Santu na yo. Oriente biso, Seigneur, lobela biso, Yahweh, toye koyoka. Ainsi dit l'Éternel, car ta parole sauve, ta parole guérit, ta parole délivre. Yango wana tosengi, Seigneur, ete olobela biso, opesa biso kimia, solution kati na mitema na biso. Merci, Seigneur Jésus, mpo na présence na yo au milieu de nous. Éternel, mon Dieu, mon roi, nyonso ezali koglorifie nkombo na yo te, ezala renversé au nom de Jésus. Ngai nabeleli trône na yo ezala établi kati na biso, odomine sur toutes choses du début à la fin. Oyo nyonso ezalaki règne maléfique, satanique, ezala renversé au nom de Jésus, ezala paralysé au nom de Jésus, ezala désorienté au nom de Jésus. Roi, prince, princesse nyonso ya ténèbre oyo ase soulevé na moment oyo, tozodéloge ye na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Tozorenvoye bango dans les lieux arides au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Oyo nyonso azali envoyé ya diable, toneutralize mission na yo, torendre yo impuissant, tozofrappe yo d'aveuglement, d'égarement et de surdité na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Nyonso oyo monguna aplanifiaki ezala nul et sans effet au nom de Jésus, car la Bible me dit: toute arme forgée contre moi restera sans effet. Arme nyonso ya diable ezala nul et sans effet na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Merci, Seigneur Jésus, merci, le roi des rois. Amen. Bien-aimé, na ntango obandi kobondela, kosenga miséricorde ya Nzambe, esengama na Nzambe mpo na yo mpe mpo na libota na yo. Bisika nyonso oyo libota na yo ezali, Nzambe na bolingo na ye apardonne biso, apardonne mabota na biso. Esika nyonso tooffense le nom de l'Éternel, toglorifie nkombo na Yesu te, miso na biso etalelaki bato, topesi confiance na bato, tobosanaki Nzambe. Esika nyonso oyo toattriste le Saint Esprit, esika nyonso toparticipe na bacrime, na critique, na makambo nyonso oyo epesi Nzambe lokumu te, banda kobondela, sengama na Nzambe alimbisa biso na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Éternel, le Dieu miséricordieux, le Dieu compatissant, riche en bonté, lent à la colère et en fidélité, Jésus Christ de Nazareth, na ntango na ye epai na yo, Seigneur, mpona kos'humilier devant ton trône de grâce, kosenga miséricorde na yo mpo na ngai, mpo na bana, mpo na libota na nga mobimba. Nabondeli, Seigneur, olimbisa biso mabe nyonso oyo ezali kati na biso. Seigneur Jésus, tozongi na makolo na yo, mpo ete yo oza Nzambe capable ya kopardonner nos péchés, nos iniquités, mpe ya koeffacer yango. Limbisa, Seigneur Jésus, esika nyonso oyo toattriste Molimo Mosantu. Limbisa biso, Seigneur Jésus, esika nyonso toparticipe d'une manière ou d'une autre, na maloba, na makanisi, toparticipe na makambo nyonso ya interdit, ya mabe, oyo okondana, oyo opekisa. Seigneur, nasengi miséricorde na yo na nzela ya bana na ngai, Yawe, na baekole, na banzela nyonso oyo bango basali. Yo nde omonaka nyonso. Nasengi bolimbisi epai na yo. Oyo nyonso eglorifie nkombo na yo te kati na ndako na ngai, nasengi miséricorde na yo. Pardonne biso, Seigneur Jésus, pardonne baparents na biso, pardonne bandeko na biso bao babungi nzela, bao baza mosika na yo. Seigneur Jésus, miséricorde na yo ekita likolo na bango na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Tosengi mawa na yo, tosengi grâce mpe faveur na yo kati na bomoi na biso. Limbisa, Seigneur, masumu nyonso tosali. Limbisa, Seigneur, baacte nyonso topose. Limbisa, Seigneur, bapensées na biso. Limbisa, Seigneur, maloba nyonso toprononce, oyo nyonso ya attriste, oyo nyonso eblesse, oyo nyonso ejuge, econdamne. Tosengi miséricorde na yo. Mais le Dieu tout puissant, nabondeli. Epai na yo. Miséricorde na yo, Seigneur, ekita likolo na biso. Mawa na yo, Seigneur, ekita likolo na biso na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Bien-aimé, banda koimplorer puissance ya le sang précieux de Jésus. Bomoi na biso ezala lavé, sanctifié par le sang de Jésus. Esika nyonso mabe ekotaki kati na biso, masumu ezotémoigner, makila na Yesu eannuler yango, effacer yango, tozala pur, sanctifié devant notre Dieu éternel, le Dieu tout-puissant. Nabeli puissance ya makila na Yesu, le sang qui sanctifie, le sang qui purifie, le sang précieux de Jésus-Christ de Nazareth, oyo esopanaki mpo na moto nyonso azala sauvé, lavé, sanctifié, justifié. Nazobela nguya ya makila na Yesu esanctifier corps, âme, esprit na ngai, esanctifier libota na ngai na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Mabe nyonso ezalaki kati na biso ezala effacé, annulé, cancellé par le sang de Jésus. Tozala pur devant l'Éternel, lavé par le sang de Jésus, sanctifié par le sang de Jésus, justifié par le sang de Jésus. Puissance ya makila na Yesu ecrier à notre faveur, ecrier pour nos familles na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Merci, mon Dieu, mon roi, merci le Tout-Puissant. Amen. Bien-aimé, bela makila na Yesu na kati ya ndako na yo. Nyonso ya biso ezala sanctifié mpe protégé par le sang de Jésus. Merci, mon Dieu, mon roi, merci le Tout-Puissant. Na ntango naza koinvoquer puissance ya makila na Yesu kati na ndako na ngai, car la Bible déclare que ma maison est la demeure de l'Éternel. Na nkombo na Yesu Kristo Nazareth, nazodéclarer na kati ya Betele na ngai, na ndako na ngai, Seigneur Jésus, nyonso ezala sanctifié, purifié. Eloko nyonso ya impureté ekotaki, nazoneutraliser yango par le sang de Jésus. Mopepe nyonso ya mabe ebima na nkombo na Yesu. Bandako na biso, bademeure na biso ezala sanctifié na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Makila na Yesu ekanga baporte, baaccès nyonso, tozala protégé, sécurisé kati na makila na Yesu. Merci le roi de gloire, merci le Tout-Puissant, merci le Seigneur des seigneurs. Amen. Bien-aimé, tozwi Babible na biso na livre ya Genèse chapitre 18, verset 17 à 19. Genèse chapitre 18, verset 17 à 19. La Bible déclare: Alors l'Éternel dit: Cacherai-je à Abraham ce que je vais faire? Abraham deviendra certainement une nation grande et puissante, et en lui seront bénies toutes les nations de la terre. Car je l'ai choisi afin qu'il ordonne à ses fils et à sa maison après lui de garder la voie de l'Éternel en pratiquant la droiture et la justice, et qu'ainsi l'Éternel accomplisse en faveur d'Abraham les promesses qu'il lui a faites. Parole de l'Éternel. Nzambe apambola yo bisika nyonso ozwami na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Bible ezotalisa biso ye Seigneur Jésus aza koorienter yo, aza kolobela yo na livre ya Genèse chapitre 18, verset 17 à 19. Seigneur aza koyebisa epai ya Abraham. Nzambe mokeli ya likolo mpe na se azalaki Nzambe oyo aponaki Abraham mpo ete Abraham aappartenir na ye. Abraham na libota na ye, na descendance na ye, baformer une nation grande et puissante mpo na gloire ya Nzambe. Bazala nation oyo bakozala béni, bazala nation oyo bakomarcher na justice, na crainte ya Nzambe, bazala nation oyo bakotosa mibeko na Nzambe, bazala nation oyo bakovivre bapromesses ya Nzambe, bolamu nyonso ya Nzambe. Nzambe na lola atali, alobi ete Abraham oyo nasalaki na ye alliance, Abraham oyo nabongisa makambo ya minene mpo na ye, mais eza na likambo moko nalingi kosala, eske nakoki kobombela Abraham? Bien-aimé, lelo ezali yo oyo Nzambe aza kolobela. Seigneur Jésus azoloba na yo nde na moment oyo. Aza koloba na yo ete asala bapromesses ya minene kati na yo. Apona yo ozala mwana na ye, apona. Tika yo na libota na yo bozala nation na ye, bozala badescendante na ye, oyo bakoservir ye, oyo bakomarche na justice, na crainte na ye, oyo bakotosa, oyo bakooriente bana na bango, badescendante na bango, balakisa bango voie ya Nzambe. Nzambe na lola aza koloba: eske nakoki kobombela mama oyo likambo? Eske nakoki kobombela famille oyo likambo? Likambo oyo ngai na décider kosala, ngai Nzambe, eske nakoki kobombela peuple na ngai, bana na ngai, baoyo ngai nakobénir, baoyo ngai naponi? Nzambe na lola aza korévéler yo secret na butu na lelo. Aza kotalisa yo, alobi ete eza na danger, eza na situation, eza na likambo moko oyo elingi kosalama, mais Nzambe alingi aépargner libota na yo. Nzambe alingi asauver, alingi te ke yo ozala na mawa, oza koservir l'Éternel, oza kolela. Alingi te ke monguna asurprendre yo, asurprendre bana na yo, asurprendre bandeko na yo. Seigneur Jésus aza kolobela yo na ntina na désastre, na ntina na bouleversement, na ntina na destruction, na ntina na combat, na ntina na makambo oyo nyonso ekoki koya. Pourquoi? Parce que peut-être ozali yo nde oza na présence ya Nzambe, mais eza na bandeko na yo quelque part oyo bayebi Nzambe te. Peut-être bayebi Nzambe, mais baza na esika moko ya danger, baza na esika moko ya malamu te. Ntango Nzambe aza koloba epai ya Abraham, Nzambe azomona Sodome et Gomorrhe. Peuple ya Sodome na Gomorrhe bazalaki bao bato batambolaka na crainte ya Nzambe te, mais libota ya Abraham ezalaki na kati ya esika wana, bazalaki na danger. Yango wana lelo mpe Nzambe aza kotalisa yo: yo na moment oyo oza na présence ya Nzambe, peut-être mwana na yo aza na danger, peut-être leki na yo aza na danger, peut-être mama, cousin, cousine, membre ya famille, makila na yo eza en danger quelque part. Ntango mosusu ayebi Nzambe, ntango mosusu ayebi Nzambe te, mais esika wana danger ezali. Ekoki kozala Nzambe ye moko alingi afrapper, ekoki kozala mpe entourage, monguna alingi adétruire vie ya ndeko na yo. Yango wana Nzambe aza korévéler yo, yango wana Nzambe aza koyebisa yo ete lamuka na pongi, ointercéder, obondela, oluka grâce ya Nzambe, ete esika nyonso libota na yo ezali, bas'échapper na danger de mort, bas'échapper na tentation, bas'échapper na piège ya diable, bas'échapper na colère ya Nzambe, bazala sauvé, bazala béni, parce que promesse eza likolo na yo mpe descendante na yo mpe libota na yo. Yango wana lelo Nzambe aza kolamusa yo ete otelema, ointercéder mpo na libota na yo. Tolobaki ete sujet na biso, toza kobondela ke Nzambe afaire échapper bandeko na biso, bamembre ya famille na biso, baentourage na biso, bana na biso. Ekoki kozala mpe yo moko spirituellement oza na danger. Nzambe afaire échapper yo esika nyonso danger wana elingi kosalama. Aza Nzambe oyo amonaka na futur, oyo ayebi baplan ya diable, oyo amonaka nyonso, oyo azwaka décision, aza souverain. Oyebi te nini oyo Nzambe alingi kosala lobi na milieu na yo, na quartier, na famille, bisika nyonso, mais ozobondelaka lelo Nzambe na nguya afaire échapper baoyo ya yo, bakota balela te, bazala surpris te, mais Nzambe na lola abikisa lolenge abikisaki Lot na kati ya Sodome et Gomorrhe. Aza capable ya kosala yango mpe lelo na libota na yo, na famille na yo, na entourage na yo, na nkombo na Yesu. Bien aimé, banda koglorifier le Seigneur, banda kokumisa ye, kopambola ye, mpo ete Nzambe na lola ye epai na yo na ngai mpona koyebisa yo message oyo. Banda kopesa ye merci. Merci Seigneur Jésus, merci le Roi des rois, merci le Tout Puissant, l'unique et le véritable Dieu. Nzambe mokeli ya likolo mpe na se, ozali le Dieu souverain, ozali le juste juge, oza le Tout Puissant. Yango wana ntango nazosanjola yo, nazopambola yo, nazokumisa yo. Maloba na yo nde ebikisaka, maloba na yo nde ezali lumière na nzela na biso. Yango wana napesi yo merci, Seigneur Jésus, mpo ete yo nde oza kolobela biso, ozorévéler biso bachoses cachées et profondes, oza kolakisa, Seigneur, nini oyo eza liboso na biso. Napamboli yo mpe nakumisi yo, Mokonzi na nguya nyonso. Merci mpo na compassion, merci mpo na bonté, merci mpo na miséricorde, merci mpo na grâce mpe faveur oyo osili koaccorder biso. Merci le Roi des rois, merci le Tout Puissant. Amen. Bien aimé, soki Nzambe ayaki koyebisa Abraham Mposa na Nzambe ezalaki ete Abraham atelema, a interceder, asenga ngolu na Nzambe mpo ete libota na ye, bandeko na ye babikisama. Yango wana na ntango oyo yo mpe ozobondela. Lokola yo na ngai peut-etre toyebi kobondela malamu te, tozobela lisungi ya Molimo Mosantu. Banda ko inviter Saint Esprit de Dieu. Belela Esprit superieur de l'Eternel. Yebisa ye moninga malamu naza na posa na yo. Nayebi ko interceder te, nayebi kobondela te. Yaka o interceder mpo na ngai. Yaka Saint Esprit de Dieu, Esprit superieur oyo aza likolo ya milimo nyonso. Bien aimé, banda ko inviter présence ya Molimo Mosantu. Bela Saint Esprit de Dieu, ye nde ayebi esika nini danger eza, ye nde ayebi makanisi na Nzambe, ye nde azomona nyonso na monde spirituel. Banda kobelela Saint Esprit de Dieu, j'ai besoin de toi, Esprit supérieur de l'Éternel, l'ami fidèle, nous avons besoin de toi, viens au milieu de nous, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur Jésus, latisa biso, o revêtir biso, et puissance d'en haut, na kombo na Yesu, que l'Esprit de l'Éternel, le Saint-Esprit de Dieu, a habité au milieu de nous, au nom puissant de Jésus, na beli nguya ya Molimo Mosantu, na corps, na âme, na esprit na ngai, na kati ya ndako na ngai, na kombo na Yesu, Esprit de Dieu, viens, ami fidèle, viens, le consolateur, viens, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. La Bible me dit, de même aussi, l'Esprit nous aide dans notre faiblesse, car nous ne savons pas de quoi demander. Saint-Esprit de Dieu, yo nde osungaka biso na moment ya faiblesse, tobeleli yo, ya kofortifie, ya kopesa biso courage, ya kolobela biso, ya kointercede na place na biso. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth, nazo desirer présence na yo. Viens au milieu de nous, Saint-Esprit de Dieu. Bondela mpo na ngai, bondela mpo na bana na ngai, bondela mpo na bandeko na ngai, bisika oyo bango bazali, danger nyonso oyo eza liboso, ngai namoni te, nayebi te, mais yo ozali esprit supérieur oyo oza kosurvole, oza kokontrole, ozosillonne, okotaka bisika nyonso. Tika ete otelema, ointercede mpo na biso, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Saint Esprit de Dieu, yo nde oyebi makanisi na Nzambe, yo nde osondaka nyonso, yo nde oyebi pasi na biso, yo nde oyebi mitema na biso. Nabeleli yo na mokolo ya lelo. Viens Saint Esprit de Dieu, viens le consolateur, viens l'ami fidèle, yaka o interceder na place na ngai, yaka ozwa contrôle ya situation nyonso, yaka Molimo Mosantu na Nzambe, tobeleli yo au milieu de nous. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, na ntango oyo obandi ko-interceder maintenant devant l'Éternel. Saint-Esprit de Dieu aza kati na yo. Ntango yo oza kobondela, Molimo Mosantu akolakisa yo ndenge nini yo okoki kobondela. Banda ko-interceder devant l'Éternel. Banda kosenga ngolu na Nzambe maintenant mpo na yo mpe mpo na libota na yo. Bondela Nzambe na bomoi. Nzambe asi a reveler yo ndenge alakisaki Abraham. Ayebisi yo ete danger ezali. Banda ko interceder maintenant. Banda kosenga misericorde ya Nzambe. Banda osenga grace mpe faveur ya Nzambe. Esika nyonso libota na ngai ezali, esika nyonso bandeko na ngai bazali, Nzambe na nguya mpe na bikamwa, nasengi ngolu na yo, nasengi faveur na yo, ete obatela libota na ngai, o faire echapper bango, Seigneur, na danger nyonso ya kufa, ya maladi, ya tentation, oyo nyonso ezali soulevé. Préparez maintenant, Jésus-Christ de Nazareth, tu es notre Seigneur, tu es notre Sauveur. Toye epai na yo Nzambe, kosenga ngolu na yo, ete mabota na biso, esika nyonso yango ezali, ezala bana, ezala bamikolo, ezala bandeko na biso. Seigneur Jésus, yo oza Nzambe. La Bible t'appelle l'omnipotent, l'omniprésent, l'omniscient. Okomaka bisika nyonso, oza Nzambe ya nguya nyonso, oza Nzambe capable de tout. Jésus-Christ de Nazareth, tika ete o faire échapper libota na ngai na désastre nyonso, na danger de mort nyonso, na tentation nyonso, na kombo na Yesu. Yesu Kristo ya Nazareth, mokeli ya likolo mpe na se. Yo oza Nzambe. Esika nyonso tokoleka, esika nyonso tovandaka, esika bana bakendaka, Yesu, nabondeli yo ete na mokolo ya lelo, sauve ma famille, sauve mes enfants, sauve mon mari, sauve, Seigneur, mes frères et sœurs, baoyo nyonso baza exposé na danger. Nabeleli yo, Mokonzi na nguya nyonso, lolenge oyo osovaki Lot, sauve aussi ma famille, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé, Sodome na Gomorre ezalaki mboka kitoko na mosika, ezobriller, eza kitoko ndenge Lot amonaki yango. Or que na kati bato ya mabe bazalaki, or que na kati makambo ya mabe ezalaki. Nzambe na lola akokaki koempêcher Lot te akota, mais atiki ye akotaki. Mais esika ye azalaki, danger eza. Nzambe alingi kodétruire, mais azomona Lot aza na kati. Bien aimé, ekoki kozala famille, ekoki kozala quartier, ekoki kozala ville, ekoki kozala nation, ekoki kozala esika nyonso. Na miso ya kimoto ezomonana kitoko, or que tout autour il y a des démons, il y a des esprits impurs, il y a bamagicien, il y a basorcier, il y a baoccultiste. Eza bato ya mabe na ndenge nyonso. Bien aimé, bondela au nom puissant de Jésus Christ Nazareth. Esika nyonso oyo libota na ngai ezali, esika nyonso oyo makila na ngai ezali, oyo danger eentouré bango, influence satanique ezorégner na place wana. Bien aimé, ekoki kozala na baécole, na bauniversité, na place ya mosala, na kati ya famille, na village. Yo oza kointercéder epai ya Nzambe ete esika nyonso libota na ngai ezali, nabondeli yo, Seigneur Jésus, esika oyo baza entouré na danger, baza entouré na basorcier, baza entouré na baméchant, baza entouré na baoccultiste oyo bakoki koinfluencer bango na mabe, Yesu, nabondeli yo ete libota na ngai ezala échappé, bana na ngai bazala échappé na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Nabondeli yo, mon Dieu, mon roi, ete kati na famille na ngai, kati na village na biso, kati na quartier, esika nyonso tozalaka, Nzambe, esika oyo bandeko na biso bakendaka, esika oyo baza kovivre, oyo nyonso ekoentourer bango, oyo ezoglorifier nkombo na yo te. Mais yo oza le tout puissant, le Dieu capable de tout. Sauve nous, Seigneur Jésus. Bimisa biso na danger oyo, bimisa biso na entourage ya badémon, bimisa biso na contrôle ya baesprit impur, bimisa biso na tentation, bimisa biso na désastre, bimisa biso na danger de mort, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Merci, mon Dieu, mon roi. Merci, le Seigneur des seigneurs. Merci, le tout puissant. Amen. Bien aimé, tozobondela epai na Nzambe. Lot, esika ye azalaki, Abraham asali intercession, abondeli Nzambe. Nzambe na lola ayokaki prière ya Abraham. Bible elobi ete baange oyo bayaki, bakɔtaki na Sodome e Gomore. Ntango bango bakɔti, bato ya mboka bamonaki bango, bamoni ete bakɔti na ndako ya Lot, bamoni ete baoyo baza baétranger, baye koattaquer. Bien aimé, lelo oyo okoki koyamba Seigneur Jésus, yeba ete monde de ténèbre ekose soulever contre yo. Bakotelema na moi na butu mpo bacombattre yo, bakotelemisa minduki ya sorte nyonso mpo baattaquer famille na yo. Ozobondela na nkombo na Yesu Kristo Nazareth, ozosenga protection divine ya Nzambe tout autour ya ndako na yo, ya bana na yo mpe ya libota na yo. Banda kosenga Seigneur Jésus ete Nzambe mokeli ya likolo mpe na se, ngai na ye epai na yo kointercéder, koluka elongi na yo. Nayambi yo comme mon Seigneur et mon sauveur. Protège ma famille, sécurise ma maison, sécurise ma famille na nkombo na Yesu. Banda kobondela au nom de Jésus. Toyebi te esika nini bato wana baza, mais yo ozobondela na nkombo na Yesu ete Nzambe na lola asécuriser esika bana na yo bakozala, asécuriser esika libota na yo eza, bazala na mboka, bazala na poto, bazala wapi. Que la main puissante de l'Éternel eprotège bandako na biso, eprotège corps, âme, esprit, eprotège bafamille na biso au nom puissant de Jésus contre les agents du diable oyo baentouré. Bakoki kozala bandoki ya quartier. Seigneur Jésus, protège bana na biso, protège mabota na biso. Yo oza Nzambe na nguya nyonso, yo oza Nzambe na bikam. La Bible déclare que je camperai autour de ma maison pour la défendre contre une armée, contre les allants et les venants, et l'oppresseur ne passera plus, au nom puissant de Jésus. Nazobondela Nzambe ya nguya nyonso acampe tout autour ya libota na ngai. Le feu dévorant ocampe tout autour ya bandako, ya corps, ya âme, ya esprit na biso contre les armes de l'Éternel diable, contre armée nyonso ya Satan. Yesu odéfendre biso. Bien aimé, bondela Nzambe, Yesu adéfendre yo, adéfendre libota na yo. Peut-être ndeko na yo aza na likambo na monde ténèbre, mais yo ozosenga Seigneur Jésus ete Yawe ayebi yo te, aza entouré na danger. Na ntango nabondeli Seigneur ete armée na yo ecampe tout autour ya ndako na biso, armée na yo ecampe tout autour ya bana na biso, armée na yo ecampe tout autour ya famille oyo nanu baza makasi te. Seigneur Jésus, protège bango, défendre, Seigneur, cause nyonso baza nango na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Tozosenga le tout puissant, le juste juge abanda kodéfendre libota na biso na moi na butu. Yesu adéfendre au nom puissant de Jésus contre armée nyonso ya Lucifer. Seigneur Jésus adéfendre au nom puissant de Jésus Christ Nazareth. Bien aimé, bato oyo batelemaki mpona bakoya baya koattaquer Lot, parce que Lot arecevoir baétranger, baye baye kocamper na ndako ya Lot. Yango wana yo ozobondelaka Nzambe acampe tout autour ya ndako na yo, mpo ete baoyo bayaka bakoka kokota te, baoyo bamenaçaka bakoka kokota te, baesprit ya contrôle ekoka kokota te, baesprit de mort ekota te, baflèche ya diable ekota te, bamalédiction, bacondamnation ekota te na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Yesu ocampe tout autour ya libota na ngai, ete oyo nyonso ezalaki baflèches enflammées du monde de ténèbres ekoka koatteindre biso te. Tozala protégé, sécurisé, couvert par ton sang précieux. Malédiction nyonso bakoprononce ekoka kotouche biso te. Ocampe tout autour na biso contre baoppresseur, bao bazoya mpo baoppresse bana na biso, baoppresse bafamille, baterrorise bomoi na biso. Seigneur Jésus, protège ma maison, protège mes enfants, protège ma famille na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Merci le roi de gloire, merci le tout puissant, merci le Seigneur des seigneurs. Amen. Bien aimé, Bible ezotalisa biso ete ntango bato oyo bayaki, oza na livre na yo ya Genèse chapitre 19, histoire ya Lot eza na kati. Moyen ya kotanga nyonso eza te, toza kocontinue na prière. Bato oyo ntango baye bakoti na ndako ya Lot, libanda eyindi, balobi ete bimisa bato oyo. Lot abimaki mpo aexpose bana na ye mpo bato wana bazala sauvés, mais Bible ezoloba na biso ete bato oyo baretiraki Lot, bazongisi ye na kati ya ndako mpe bakangi porte. Ozobondela oyo nyonso aza exposé na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Ekoki kozala na ndeko na yo ayebi Nzambe te, mais azotelema aswana na bamagicien, azotelema aswana na ndoki ya tata mwasi, azotelema akɔta na baréunion mpona kodiscute likambo ya vie na ye. Bien aimé, bondela maintenant, loboko na Nzambe eretire ye esika nyonso ye aza exposé. Nzambe alongola ye na nkombo na Yesu. Banda kobondela au nom puissant de Jésus. Éternel, le Dieu tout puissant, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Yesu, yo nde obundelaka biso, yo nde ozali le lion de la tribu de Juda, yo nde oza kodéfendre baka na biso. biso. Yango wana ntango nazobondela epai na yo, esika nyonso bomoi na ngai, ya bandeko na ngai, ya bana na ngai eza exposé devant le monde des ténèbres, devant le feu, devant les démons, les esprits impurs, devant la mort, devant le danger, nabondeli yo, Seigneur, que ta main puissante ebanda koretirer bango au nom puissant de Jésus. Corps, âme, esprit, ebimisa bango na danger. Esika nyonso baza exposé, balongwa au nom puissant de Jésus Christ. Na nkombo na Yesu Kristo Nazareth, membre nyonso ya famille na ngai, bana na ngai, baleki na ngai, bandeko na ngai, nabondeli epai na Nzambe na bomoi, oyo nyonso aza exposé devant un méchant, devant les démons, les esprits impurs, que loboko na Nzambe elongola ye, azala sauvé, azala retiré au nom de Jésus. Yelebe, banda kobondela Nzambe abomba bango, akotisa bango na lieu ya sécurité na nkombo na Yesu. Ozotanga bakombo na bango, ozokotisa bango na makila na Yesu, babombama na makila na Yesu, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Nazodéclarer, Seigneur Jésus, baoyo nyonso ya ngai bazalaki exposé na danger de mort, bazalaki exposé na piège ya diable, bazalaki exposé devant le méchant, babimaki na bamiroir, babimaki na bacaméra, babimaki na basatellite, bakombo na bango ezotangama na monde ténèbre, bazala retiré, bazala na kati ya makila na yo, bazala na kati ya contrôle na yo au nom puissant de Jésus. Corps, âme, esprit na bango ezala épargné, ezala sauvé au nom puissant de Jésus Christ Nazareth. Bien-aimé, banda kokanga baaccès nyonso, baporte nyonso oyo eza polele au nom puissant de Jésus. Bible elobi ete tout ce que tu fermera sur la terre sera fermé dans le ciel. Soki yo okangi na se, lola ekangi, ténèbre aza na pouvoir ya kofongola te. Ozodéclarer na nkombo na Yesu Kristo Nazareth, baaccès nyonso, baporte d'entrée nyonso oyo epesaka diable accès akɔta na ndako, akɔta na famille, aboma biso, adétruire, nazokanga yango na nkombo na Yesu, nazokanga yango na makila na Yesu. Bien-aimé, bondela, kanga baporte nyonso au nom de Jésus. Banda na nzoto na yo, na bana, na ndako, ozokanga baaccès nyonso. Ozodéclarer que Bible elobi na ngai, nyonso nakokanga na se ekangami likolo. Nazodéclarer, esika nyonso porte ya famille ezalaki ouverte par le diable, nakangi yango na makila na Yesu. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ Nazareth, la Bible déclare que tout ce que tu lieras sur la terre sera lié dans le ciel, tout ce que tu fermeras sur la terre sera fermé dans le ciel. Na nkombo na Yesu Kristo Nazareth, nazokanga baporte nyonso oyo efongwamaki na baerreur, na bapéché, na bafaute, oyo efongwamaki par les parents, les grands-parents, oyo efongwamaki na nzela na biso na distraction, oyo diable azwaki accès ya kokota, nazokanga yango au nom de Jésus. Baporte nyonso ya kufa ekangama na nkombo na Yesu. Baporte nyonso ya maladie ekangama na nkombo na Yesu. Esika nyonso libota na ngai ezali, accès nyonso, lidusu nyonso diable alingaki koutiliser, nakangi yango na makila na Yesu. Nakangi banzela nyonso ya mabe au nom puissant de Jésus. Nzela nyonso balingaki kolekela, ezala na mosala, na école, nazokanga baaccès wana, nazokanga baavantage nyonso au nom puissant de Jésus. Oyo nyonso monguna akoki koutiliser, opportunité nyonso ya mabe, nakangi yango au nom de Jésus. Que libota na ngai ezala protégé, ezala sécurisé, couvert par le sang de Jésus. Nyonso ezalaki polele, nakangi yango na nkombo na Yesu. Soki baparents bafongolaki baporte, bakendaki koluka diable, bafongoli porte ete badémons bakotaka, baesprit impur ekotaka, soki eza na moto asimbaki magie, moi je me lève en tant qu'enfant de Dieu, je ferme cette porte au nom de Jésus. Nakangi porte wana nyonso ememaka bato na échec, na kufa, na maladie, nakangi yango au nom puissant de Jésus. Libota na ngai ezala protégé par le sang précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, Seigneur Jésus. Bien-aimé, na ntango oza kose lever contre tout esprit impur. Esprit méchant, baesprit ya contrôle, baesprit territorial, baesprit familier, baesprit nyonso ya monde de ténèbres, basorcier, banganga, bamarabout, baoyo nyonso batalaka na bamiroir, baoyo nyonso bakontrolaka, baoyo nyonso balandelaka bavie ya bato, tozofrappe bango d'aveuglement au nom de Jésus. Bible elobi ete bato oyo bafrapaki bato ya Sodome et Gomorre na aveuglement, banda kodeklare ete baoyo nyonso batelemi baesprit ya poursuite bazala frappé d'aveuglement au nom de Jésus, d'égarement au nom de Jésus. Bageôlier nyonso ya famille bazala frappé d'aveuglement au nom de Jésus, d'égarement au nom de Jésus. Babanda kotâtonner devant notre vie, devant notre porte, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Nazodeklare maintenant molili ekita esika nyonso bango batelemi. Bao baye koentourer ndako na ngai, baye koentourer libota na ngai, bao baye koentourer nation na ngai, nazodeklare bazala frappé d'aveuglement au nom puissant de Jésus. Bamona nzela te na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Oyo nyonso batiaki na tour de contrôle ya famille mpo ete akontrolaka mabota nyonso, nazofrappe oyo d'aveuglement au nom puissant de Jésus. Agent nyonso ya diable, envoyé nyonso maléfique, ozwi forme ya mutu, ya nyama, ya eloko mpo na kokontrole bavie na biso, tozofrappe oyo d'aveuglement au nom puissant de Jésus. Banganga, bamarabout, bamagicien, oyo nyonso bainvokaka bakombo ya bato, tozofrappe bino d'aveuglement. Na bamiroir na bino bokomona biso te, na bakamera bokomona biso te, na basatellite bokomona biso te. Satan et tes démons, tozofrappe bino d'aveuglement au nom puissant de Jésus. Bien aimé, déclare yango, bazala frappé d'aveuglement. Ntango bazoluka yo na liste ya famille, bamona yo te. Ntango bazoluka yo na autel ya famille, bamona yo te. Bana na yo bazala protégé au nom de Jésus Christ Nazareth. Bao bayaka na butu bakonfondre ndako na yo, bamona porte ya ndako na yo te, bamona porte ya bandeko na yo te, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Nazodeklare na baesprit impur nyonso, baesprit méchant, baesprit familier, bao bazwaka ordre epai ya Satan, nazofrappe bino d'aveuglement au nom de Jésus. Nazofrappe bino d'égarement au nom puissant de Jésus. Bomona baporte na biso te, bomona banzela na biso te, bomona misala na biso te, bomona bandako na biso te, bomona mabota na biso te, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Merci le Roi des rois, merci le Seigneur des seigneurs, merci le Dieu tout-puissant. Amen. Bien-aimé, na ntango obandi kobondela epai na Nzambe, Bible elobi na biso ete les hommes dirent à Lot: "Qui as-tu encore ici? Gendre, fils et fille, et tout ce qui t'appartient dans la ville, fais-le sortir de ce lieu." Bien-aimé, eloko nini oyo ya yo, ya bana na yo, ya bandeko na yo, oyo eza na place ya danger? Nzambe ya lola alobi ete bimisa gendre na yo, fille na yo, fils na yo, oyo nyonso eza koappartenir na yo, bimisa yango na ville oyo, bimisa yango na lieu oyo, bimisa yango na place oyo, esika nyonso oyo diable azorégner. Soki bana na yo bazali, ozodeklare babima au nom de Jésus. Bandeko na yo bazali, babima au nom de Jésus. Biloko na yo ezali, ebima au nom de Jésus. Tobandi kodeklare na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Éternel, le Dieu des miracles, le Roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, na ntango naza kodeklare oyo nyonso ezali ya ngai, makila na ngai, esika nyonso bazali na danger, nazokomande ete babima au nom de Jésus. Babima na contrôle ya badémon, na contrôle ya baméchant, na esika nyonso oyo Nzambe alingi kodétruire. Au nom de Jésus, nazokomande corps, âme, esprit na bango ebanda obima au nom de Jésus. Ezala bomoi na ngai, soki ezalaki contrôlé na esika moko na. Nabondeli au nom de Jésus, ebanda kobima na nkombo na Yesu, car l'Éternel a déclaré ete oyo nyonso ezali ya yo, bana na yo, biloko na yo, ebima na ville oyo. Nazodeklare na nkombo na Yesu, nyonso ezali ya ngai, nyonso ezali ya bana na ngai, nyonso eza ya mobali na ngai, ya bandeko na ngai, ebima na ville nyonso ya mabe, ebima na ténèbre, ebima na baprison, ebima na baloge, ebima na ndako ya nganga, ebima na village, ebima au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Bien aimé, ekoki kozala ndeko na yo aza na milieu ya mabe. Bondela Nzambe na lolo ete abima na milieu wana. Akoki kozala na drogue, akoki kozala na escroquerie, akoki kozala na libala ya bato, akoki kozala na église ya basataniste. Ozobondela Seigneur Jésus, esika nyonso bazali, babima na corps, na âme, na esprit, au nom puissant de Jésus. Ata biloko na bango mpe etikala te, ndenge Lote abimaki na bana na ye na biloko na ye, bango nyonso bazala sauvé au nom de Jésus. Éternel Dieu de miracle, Nzambe mokeli ya likolo mpe na se, lelo toye epai na yo, Seigneur, mpo na kosenga grâce mpe faveur na yo kati na mabota na biso, esika nyonso, Seigneur Jésus, ete makila na biso eza, baza na danger, bakoki kozala influencé par le méchant, par les amis. Yesu, nabondeli, quel que soit l'endroit oyo bango bazali, loboko na yo ya nguya, Seigneur, ebimisa bango au nom puissant de Jésus. Puissance ya Molimo Mosantu ebimisa bango au nom puissant de Jésus. Nazokomande na corps, na âme, na esprit ya bandeko na ngai, esika nyonso eza, ebima au nom de Jésus, ebima au nom de Jésus. Na danger nyonso, ebima na kati ya drogue, na kati ya masanga, na kati ya kindumba, na kati ya moyibi, na kati ya bakisi, babima au nom puissant de Jésus. Bazobima na territoire nyonso satanique, bazobima na milieu nyonso maléfique, bazobima esika nyonso influence ya diable ezorégner, na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Baoyo ya biso babima na nkombo na Yesu, babima na mayele na bango, babima na connaissance na bango, babima na mariage na bango, babima na basanté, babima na destinée, babima na nyonso eza koappartenir na au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, amen. Bien aimé, eza na baoyo ya teti bazali, eza na baoyo bandimaka te. Ata yo ozoloba tobondela, mokili ese ebebi, tobima na mabe, totika, eza na baoyo baza bateti, bayokaka te. Ozobondela epai na Nzambe na nguya, bateti wana, Nzambe akanga bango na makasi esika bazotourner, tourner en rond. Lobi na kobondela, lobi na kojeûner, lobi na koya, lobi na kosala, Nzambe asaisir bango par force esika ye azali. Nzambe abimisa ye na makasi au nom de Jésus. Bondela, nayebi te nani oyo aza na danger, nani oyo aza incrédule, nani oyo azozwa makambo na blague, mais yo ozobondela na nkombo na Yesu Kristo Nazareth ete ata oyo andimaka te, ata oyo aza na ye na kwiti, ata oyo aza na distraction, Seigneur Jésus, lokola aza na danger, tika ete obimise na makasi au nom de Jésus, abima na esika wana par force ya Nzambe au nom de Jésus. Banda kobondela. Éternel, le Dieu des miracles, le roi des rois, des seigneurs des seigneurs, Nzambe na nguya nyonso mpe na bikamwa, la Bible me dit: et comme il tardait, les hommes le saisirent par la main, lui, sa femme et ses deux fils, car l'Éternel voulait l'épargner. Seigneur Jésus, okangaki Lote na makasi na bana na ye, na mwasi na ye, obimisi bango par force. Nazobondela maintenant en tant que ta fille, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth, esika nyonso bandeko na nga bazali, quelle que soit leur incrédulité, quelle que soit la distraction, le Dieu miséricordieux, tika ete osaisir bango par force, babima na. Na makasi ya nguya na yo, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth, Nzambe, retire bango par force. Que ta main puissante ekanga bango, babima na nzela ya molili, babima na nzela ya danger, babima na esika nyonso ya trouble, babima esika nyonso ya kufa, au nom puissant de Jésus. Bien aimé, Nzambe na lola aza Nzambe oyo na force na ye aza capable. Ata azalaki na kati ya mutuka oyo basi baprépare ekobombarde yo, ozobondela: "Seigneur, baoyo ya ngai, bimisa bango par force." Ata alingaki kokende mosala, Yesu, bloque ye mokolo wana, akende te. Ata alingaki kosala likambo, Seigneur, stoppe ye, asala yango te, mpo ete azala épargne na danger nyonso, na piège nyonso, au nom de Jésus Christ Nazareth. Nzambe mokeli ya likolo mpe na se, oyo azokontrole le monde entier, na ntango oyo biso toye na se ya makolo na yo, tosengi miséricorde, tosengi grâce, tosengi faveur. Tika ete esika bandeko na biso bazali, Yesu, ofaire échapper bango na désastre, ofaire échapper bango na accident, ofaire échapper bango na danger, ofaire échapper bango na kufa nyonso eza ya mabe liboso na bango. Na maboko na oyo ya nguya, Nzambe, retire bango par force, bimisa bango par force, au nom de Jésus. Oyo aza na milieu ya bakamaradi ya mabe, peut-être basi baplanifie batiela ye poison, Yesu, bimisa ye na groupe wana na makasi, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Oyo nyonso aza na esika nyonso bazokanela ye, batia ye mbeli, Yesu, bimisa ye na makasi, au nom de Jésus. Oyo aza na esika oyo diable azotorture, azodomine na vie na ye, Yawe, bimisa ye par force, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Ndenge oyo épargnaki Lot, bazala amené maintenant vers ton chemin, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, amen. Bien aimé, banda kosengala lobiko na Nzambe, le salut de l'Éternel ekota kati na libota na yo. Banda kobondela ete lobiko ekota. Baoyo Nzambe abimisi, bondela: "Seigneur Jésus, bazala sauvé. Yawe, bayeba yo, basalela yo, bazala sauvé esika nyonso bango bazali, basuka na nzela te, bakontinue komarche avec toi." Banda kointercéder na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Nazobondela, Seigneur, ete lobiko ekota na famille na ngai, lobiko ekota na bandeko na ngai. La Bible me dit: "Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille." Yesu, baoyo épargne na butu na lelo, baoyo obimisi, Seigneur, tika ete osauve baâme na bango, osauve corps, âme, esprit na bango, bamona mwinda na yo. Seigneur Jésus, obimisa bango, balongwa na nzela nyonso ya mabe, babanda komarche vers toi. Moko te as'arrête na nzela, moko te achancele na nzela, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Bomoi na biso, Nzambe, totambola na yo elongo, au nom de Jésus. Bien aimé, ozobondela na ya yo moko, na ya bana na yo, na ya bandeko na yo. Marche na yo avec l'Éternel, osuka na nzela te lokola mwasi ya Lote, okóma na destinée, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. L'Éternel, mon Dieu, mon roi, tika ete ooriente bavie na biso, odirige bapas na biso, oconduire bandeko na biso, na nkombo na Yesu. Lobiko ekota, moko te akufa na nzela, moko te asuka na nzela. Yesu, komisa biso na gloire na yo, komisa biso na lieu ya refuge na yo, komisa biso esika yo obongisaki, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi de gloire, merci le Tout-Puissant. Amen. Bien-aimé, Bible elobi ete Lote asengaki epai ya bandeko oyo. Alobi ete: "Bino bobimisi ngai, bosauve âme na ngai, bosauve libota na ngai, me bopesa biso esika, botika biso tokende na esika boye." Lote asengaki, asengi grâce mpe faveur ya Nzambe ete bakende na esika wana, me Nzambe abatela bango jusqu'à ce que bakokoma, eloko moko esalama te. Bible elobi ete Nzambe akordaki bango. Apesi bango, alobi ete lokola botrouve grâce, bokokóma na esika wana. Bien-aimé, bondela epai na Nzambe, senga grâce mpe faveur wana epai na Nzambe na bomoi, ete Seigneur Jésus oyo asauve yo, oyo asauve libota na yo, amema yo jusque na lieu oyo ye abongisi, oyo ye aprépare, oyo ye ayebi ete okozala na kimia, na sécurité, au nom de Jésus. Éternel, mon Dieu, mon roi, le Seigneur des seigneurs, le Dieu des miracles, le Dieu tout-puissant, na ntango, Seigneur Jésus, toye kobondela epai na yo, mokeli ya likolo mpe na se, Nzambe oyo asauve biso, Nzambe oyo aépargne biso. Seigneur Jésus, par ta grâce, par ta miséricorde, par ta vie, par ta faveur, Seigneur, mon Dieu, mon roi, oconserve bavie na biso, oépargne biso, osali biso bolamu. Tika ete na moment oyo, soki totrouve grâce epai na yo, oriente biso, Seigneur, omarche ensemble avec nous, olakisa biso esika nini tokoki kokende. Na nkombo na Yesu Kristo Nazareth, opesa biso lieu ya refuge, esika oyo tozala na sécurité, esika oyo tokozala protégé, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, senga Nzambe alakisa yo esika nini yo okokende, akomisa yo na esika wana oyo okozala protégé. Peut-être quartier yo ovandi ekozala en danger. Nzambe na lola, soki alongoli yo wana, atinda yo na esika ya malamu, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Soki alongoli yo na église ya mabe, atinda yo na esika ya malamu, au nom de Jésus. Éternel, mon Dieu, mon roi, nabondeli epai na yo ete soki na trouve grâce epai na yo, Seigneur, oriente makolo na biso, omema yango esika oyo tokozala na sécurité, tokozala protégé, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Merci, mon Dieu, mon roi. Oriente bandeko na biso, oriente baâme nyonso yo épargne, oriente baâme nyonso yo libéré, oriente baâme nyonso yo sauvé. Na miséricorde na yo, na grâce mpe na faveur na yo, oriente biso, Seigneur, tovivre na lieu ya sécurité, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Merci, mon Dieu, mon roi. Merci, le Seigneur. Amen. Bien-aimé, la Bible déclare: le soleil se leva sur la terre lorsque Lot entra dans Tsoar. Parole du Seigneur. Ntango Lot akoti na territoire oyo Nzambe atikaki ye akota, Bible elobi ete le soleil se leva. Elingi koloba ete place wana peut-être ezalaki molili, mais lokola Lot aza kotambola na orientation ya Nzambe, ntango ye akomi na mabele wana, mabele wana moi engengi, gloire ya Nzambe ekoti. Banda kobondela na nkombo na Yesu Kristo Nazareth ete esika nyonso makolo na yo ekofule, esika nyonso Nzambe akooriente yo, esika nyonso Nzambe akoplante libota na yo, Yesu na nguya na ye, ete le soleil de la justice, le soleil levant, le Dieu de la gloire aéclairé au nom de Jésus, angengisa mwinda na ye, apelisa mwinda na ye na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Ata esika wana ezalaki molili, lokola yo okoti na ndako wana, mwinda epela au nom de Jésus. Lokola yo okoti na quartier wana, mwinda epela, que le soleil se lève au nom de Jésus. Nabondeli na nkombo na Yesu Kristo Nazareth, Nzambe na nguya nyonso oyo alata nkembo lokola elamba, tika ete esika nyonso mabota na biso ekokende, que le soleil de la justice ose lève, lumière na yo epela, que le ténèbre erègne lisusu te, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Mwinda na Nzambe epela na mabota na biso, epela na baquartier, epela na bafamille, epela na banation, au nom de Jésus. Esika nyonso Nzambe akoplante libota na ye, mwinda na ye, gloire na ye, faveur na ye eaccompagne biso, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Merci, Seigneur Jésus. Merci, le roi des rois. Merci, le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, lokola libota na yo eza maintenant en sûreté. Ezali protégé. Ozobondela epai ya Nzambe na bomoi, ozodeklare na balie nyonso oyo wana ya mabe na Sodome na Gomore nyonso, Nzambe abanda kobouleverser esika wana au nom puissant de Jésus. Nzambe abanda kodétruire au nom puissant de Jésus. Banda kobondela elie nyonso ya mabe, Sodome, Gomore nyonso, esika nyonso makambo ya mabe eza koleka, oyo diable azorégner. Tobondeli Seigneur Jésus ete lieu wana ezala bouleversé na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Babita wana nyonso bazala confondu au nom puissant de Jésus. Bien aimé, banda kosakola, banda kodeklare. Bible elobi na biso ete Seigneur Jésus aza le tout puissant, aza le Seigneur des seigneurs, il est le feu dévorant. Banda kobela moto ekita au nom de Jésus. Soki ezalaki na maison familier, lokola corps, âme, esprit ebimi esika wana diable abandaki korégner, nazobela Nzambe atrouble maintenant esika wana. Badémon bazala confondu, baméchant bazala confondu au nom de Jésus. Nzambe abanda kobouleverser makambo nyonso, eningana, bakisi ebanda opanzana, misala na bango ebanda okweya na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Banda kosenga Nzambe akitisa mvula ya moto lokola ekitaki na Sodome et Gomorre. Que le feu descend du ciel au nom de Jésus, que le feu descend du ciel au nom de Jésus. Na balie nyonso sacré, esika nyonso abomination ezosalama, tobeli le feu au nom de Jésus. Moto na Nzambe ekita, ebanda oconsumer, ebanda obrûler, ebanda ocalciner au nom de Jésus. Bible elobi na biso que l'Éternel des armées a détruisaki Sodome et Gomorre par le feu. Moi aussi, j'invoque le feu au nom de Jésus. Alors l'Éternel fit pleuvoir du ciel sur Sodome et Gomorre au nom de Jésus les gouffres et le feu. Moto ekita, eza na village, eza na quartier, eza place ya mosala, eza na baekole, na bauniversité, esika nyonso ezali territoire ya diable, bazorégner, bazodominer, moto ekita au nom de Jésus. Bible elobi ete ebomaki bahabitant, edétruire biloko nyonso, edétruire baplante nyonso. Ozosenga le feu de l'Éternel ebanda okita esika nyonso oyo ezali lieu sacré ya baméchant, na baterritoire na bango, na baloge na bango, na bandako na bango, na nkombo na Yesu. Esika oyo babomination ezosalama, moto ekita au nom de Jésus, ebanda oconsumer eloko nyonso, esprit nyonso, mutu nyonso oyo nyonso aza envoyé ya diable, aza part ya Satan, azala consumé par le feu, azala brûlé par le feu au nom de Jésus. Moto na Nzambe ebanda ocirculer na mabele, ekɔta na mai, ekɔta na zamba, ekɔta na baterrain nyonso au nom de Jésus. Lokola envahissaki na Sodome et Gomore, nazobondela na village ya papa, na village ya mama, esika nyonso idolâtrie ezoleka, esika nyonso babebisaka bavie ya bato, esika bazosala baincantation, le feu de l'Éternel descend au nom de Jésus, consume les habitants, consume les méchants, consume les hommes uniques au nom de Jésus. Bafemme forte, baenfant fort oyo ya ville ya mabe bazala consumé par le feu au nom de Jésus. Bien-aimé, bondela moto ekita. Nzambe akitisaki moto, moto wana epelaki na mutu te. Moto ewuti likolo, ezokita, ezokita na mabele nyonso ya Sodome et Gomore, ezokita na chambre nyonso ya magicien, ezokita na chambre nyonso ya nganga, ezokita na terrain nyonso basalaka baincantation, ezokita esika nyonso trône ya diable ezali, ezokita na trône nyonso ya baméchant au nom puissant de Jésus. Esika bachef coutumier bazolivrer bavie na biso, moto na Nzambe ekita au nom puissant de Jésus. Na baquartier oyo basi baplacer bato ya mabe bakontrolaka bavie, moto ekita au nom puissant de Jésus. Na milieu nyonso diable aplanifier baattaque, bacombat, baguerre, baincendie, moto ekita au nom de Jésus, econsumer baarme na bango, econsumer bavoyer, econsumer baméchant, econsumer. Bakisi econsume, magie econsume, baterritoire econsume, baautel, le feu dévorant ezokita na mabele nyonso au nom de Jésus. Notre Dieu s'appelle le feu dévorant. Il est le juste juge. Amonaka nyonso, ayebi nyonso. Nabondeli, Seigneur Jésus, soki ngai naza limité na misu, yo omonaka nyonso, yo okomaka bisika nyonso. Au nom de Jésus Christ de Nazareth, espace nyonso oyo diable azorégner, nasengi moto na yo edétruire yango au nom de Jésus. Na tous les quatre coins cardinaux du monde, esika baesprit méchant ezocontrôle, nabeli le feu au nom de Jésus. Esika na butu na lelo bazosala baincantation, bainvocation contre les enfants de Dieu, moto ekita au nom puissant de Jésus. Oyo avandela bavie ya bato, oyo akontrolaka, oyo azoinfluence le mal, azala consumé par le feu, azala brûlé par le feu. Oyo atouche interdit, oyo amemi kindoki na famille, oyo amemi kisi na famille, azala consumé par le feu, azala calciné par le feu au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Bien aimé, abomination elekaki na Sodome et Gomorre. Bato bakomaki kosala mabe, elekelaki Nzambe. Nzambe akoki kosupporter te. Lelo mabe wana ebandi mpe komonana na miso. Tozomona bazoboma bato, tozomona bazotrahir baninga, bapoison même na kati ya lingomba. Makambo ya mabe eleki. Maintenant ozobondela: Seigneur Jésus, Nzambe na nguya, oyebisaki na Moïse ke ozali l'Éternel des armées, ochangeaka te. Tu t'appelles Je suis, de l'éternité en éternité tu es Dieu. Nzambe oyo akitisaki moto na Sodome et Gomorre, kitisa mpe moto esika nyonso diable azorégner na bato na ye, misala na ye ezika au nom de Jésus. Éternel, le Dieu tout puissant, tobondeli epai na yo, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, moto ekita au nom de Jésus, moto ekita au nom de Jésus. Etumba misala ya diable, etumba bapoint de contact, etumba baarme, etumba bagens, etumba bageôlier, etumba bamagicien au nom de Jésus Christ de Nazareth. Baoyo nyonso bazalaki na Sodome et Gomorre, moko te as'échappaki. Lokola yo obimisi baoyo ya biso, oyo nyonso atikali azala consumé par le feu, azala brûlé par le feu, azala calciné par le feu au nom de Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des gloires, merci le tout-puissant, merci le Seigneur des seigneurs. Amen. Bien-aimé, Nzambe apesaki Abraham promesse. Alobi na Abraham: tu deviendras, Bible elobi, Abraham deviendra certainement une nation grande et puissante, et à lui seront bénies toutes les nations de la terre. Banda kodéclarer yango mpo na yo, mpo na bana na yo mpe mpo na libota na yo. Ozodéclarer eke yo na libota na yo, certainement bokokoma une nation grande, puissante et bénie de la part de l'Éternel. Tatola yango au nom de Jésus. Éternel, mon Dieu, mon roi, ta promesse est oui et amen. Lolenge yo prometaki epai Abraham, olaki, Seigneur Jésus, olobi ete Abraham deviendra certainement une nation grande et puissante. E Yawe, na ntango nabondeli ete nazodéclarer, ngai mpe nazali la fille d'Abraham, na déclare promesse oyo kati na bomoi na ngai mpe na libota na ngai, tokozala une nation grande au nom puissant de Jésus. Certainement tokozala puissante au nom puissant de Jésus, tokozala béni au nom puissant de Jésus. Na libota na ngai, na nation na ngai, toza béni de la part de l'Éternel au nom puissant de Jésus. Tokozala puissant sur la terre dans le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Na déclare yango, esika nyonso tokozala, esika nyonso tokoleka, tokozala une nation grande au nom de Jésus, nation puissante au nom de Jésus. Bien aimé, Bible elobi ete Abraham akozala lipamboli, na nzela na ye libota nyonso ekopambolama. Banda kopambola libota na yo na nkombo na Yesu. Ozali na benediction kati na yo, banda kokitisa yango likolo ya bana na yo au nom de Jésus. Banda kodeklare yango libota na yo au nom de Jésus. Éternel, dans le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, la Bible déclare: en lui seront bénies toutes les nations de la terre. Na ntango oyo, ngai mpe nazodeklare au nom puissant de Jésus ete na nzela na ngai, libota na ngai epambolami. Na nzela na ngai, bana na ngai bapambolami. Na nzela na ngai, mobali na ngai apambolami. Na nzela na ngai, peuple de Dieu epambolami. Seigneur Jésus, yo okomisi biso basource de bénédiction. Tozodeklare maintenant ke lipamboli ebanda koenvahir, ebanda kokita na génération nyonso ya biso au nom puissant de Jésus. Soki baparent na biso baprononsaki malédiction, biso tozodeklare ete toza béni au nom de Jésus. Na biso, na bana na biso baza béni au nom puissant de Jésus. Nyonso tokosala ekopambolama au nom de Jésus. Basanté na biso eza béni, badestinée na biso eza béni, bavie na biso eza béni, bafutur eza béni, baétude eza béni, bamariage eza béni, baentrailles eza béni. Banda kodeklare lipamboli, prononce yango. Nzambe alobi ete Abraham azali source ya bénédiction. Oza na source kati na yo, fongola yango ejaillir maintenant. Ozoprononce likolo ya bana na yo, ozotanga bakombo ete yo oza béni na tous les domaines. Tu es béni. Na moi oza béni, na butu oza béni, na départ oza béni, na arrivée oza béni, na école oza béni, na université oza béni, na mariage oza béni, na mosala oza béni. Bisika nyonso yo okoleka, grâce mpe faveur elanda yo na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Que mes enfants soient bénis au nom puissant de Jésus. Que le fruit de mes entrailles soit béni. Bazala mitu kasi mikila te, bazala puissant sur la terre, badominer sur les ennemis au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Esika nyonso bakoleka, que la gloire de l'Éternel ait environné bango, que la faveur de l'Éternel ait accompagné, que la grâce de Dieu ait accompagné na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Que toutes les portes s'ouvrent au nom puissant de Jésus. Baporte nyonso ya bavie na bango efongwama na kombo na Yesu. Oyo ezalaki bloqué, retenu, captif, tofongoli yango au nom puissant de Jésus, car l'Éternel a déclaré eke tokozala basource ya bénédiction. Na nzela na biso, mabota efongwama. Na nzela na biso, baporte efongwama. Na nzela na biso, kimia ekota. Na nzela na biso, gloire ya Nzambe apparaître au nom de Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, Nzambe alakaki Abraham, alobi ete na nzela na ye, nation nyonso, mokili mobimba ekopambolama. Car je l'ai choisi afin qu'il ordonne à ses fils et à sa maison après lui de garder la voie de l'Éternel. Bien-aimé, Nzambe aponi yo, aponi yo kati na libota na yo mpo yo oordonne, mpo yo okamba, mpo yo odeklare, mpo yo oriente na kati ya ndako na yo, na kati ya famille na yo, na milieu nyonso yo ozali. Nzambe aponi yo, ayebi ete na nzela na yo adepose quelque chose, autorité, puissance oyo okoloba mpo ete bana no babunga nzela te, bayeba voie ya Nzambe, batambola na crainte, batambola na justice, batambola na sanctification. Bien aimé, banda koloba au nom puissant de Jésus, banda kodeklare yango. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Éternel mon Dieu, mon roi, tu m'as choisi. Seigneur Jésus, oponi ngai esika oyo nayebaki yo te, nasalela yo te. Yesu, oretire ngai na kufa, oretire ngai na molili, oponi ngai nayeba yo, natatola yo. Elelo olobi, Seigneur Jésus, ete oponi biso mpo ete to ordonne kati na bana na biso, kati na ndako na biso, kati na mabota na biso, tolakisa bango nzela na yo. Nazodeklare maintenant dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth que tout m'appartient, toute ma famille appartient à l'Éternel. Na dédié corps, âme, esprit na bango na trône na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oyo nyonso azali ya ngai, esika nyonso ye azali, namemi nkombo na yo na trône. Trône ya Nzambe, au nom puissant de Jésus. Nazolier yo avec l'alliance de l'Éternel, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Toza koappartenir na le Dieu tout-puissant, le Dieu créateur du ciel et de la terre. Bokoservir l'Éternel des armées toute votre vie na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Bokomarche na crainte ya Nzambe, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bokomarche na justice ya Nzambe, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Quelle que soit l'influence du diable oyo ekoki koya koperturber vie na bino, nga nabondeli na nkombo na Yesu ete mutu moko te abimisa bino na voie ya Nzambe, au nom de Jésus. Bavie na biso ezala contrôlé par le Tout-Puissant, dirigé par l'Éternel des armées, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Bien aimé, soki mutu moko ake na ndako ya nganga, amemaka bakombo ya libota mobimba, ake kopesa Satan. Satan aza kose servir nango sans que bato wana bakɔta ndako ya nganga. Bakombo na bango ese retrouve kuna, bazoboma bango, bazokanga bavie na bango. Yo mpe oza capable ya komema libota na yo epai na Nzambe. Ozoyebisa Nzambe: "Napesi bana na ngai na maboko na yo, bakoma ya yo, oservir, baservir yo." Bondela Nzambe na nguya, dédier bavie na bango, babunga nzela te. Saint Esprit econtinue koorienter, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Éternel, le Dieu des miracles, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, lolenge yo olobaki epai ya Abraham ete aordonner na ndako na ye, nga mpe naza koordonner na corps, na âme, na esprit oyo ya ndako na ngai, oyo ya bana na ngai, oyo ya libota na ngai, ete bakosalela yo, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Bagarder banzela na yo, bamarche na crainte na yo, bapratiquer droiture, bapratiquer justice, bazala oyo ya yo, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Bien aimé, Nzambe alakaki epai ya Abraham, alobi ete soki Abraham aordonner libota na ye epratiquer justice, libota na ye eservir l'Éternel, etambola na nzela ya Nzambe, bapromesses nyonso oyo Nzambe alakaki ekokokisama likolo na bango. Lokola yo dédier libota na yo epai na Nzambe, banda kobondela Seigneur ete bapromesses nyonso oyo olakaki ekita mpe na libota na ngai. Nzambe mokeli ya likolo mpe na se, na ye epai na yo, le Dieu de gloire, le Dieu tout puissant, tika ete, Seigneur Jésus, bapromesses nyonso oyo opesaki biso, parce que yo okosaka te, toutes tes promesses sont oui et amen. Tika bapromesses na yo, Nzambe, ekokisama kati na biso, ekokisama na bana na biso, ekokisama na mabota na biso, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Que bapromesses ya Nzambe na bomoi ekokisama na bandako na biso, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci le tout puissant. Amen. Bien-aimé, na ntango obandi kosenga protection ya Nzambe mpo na yo mpe mpo na libota mobimba na butu na lelo, banda koremercier l'Éternel, kumisa ye mpe pambola ye. Yebisa ye: "Seigneur Jésus, yo nde ezala mobateli na ngai mpe ya libota na ngai mobimba bisika nyonso tokozala, au nom de Jésus." Merci mon Dieu, mon roi, merci l'Alpha et l'Oméga, merci le tout-puissant, l'unique et le véritable Dieu. La Bible me dit, Seigneur Jésus, car l'Éternel Dieu est un soleil, est un bouclier. L'Éternel donne la grâce et la gloire. Il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Seigneur Jésus, tika ete obatela biso, obatela mabota na biso. Bible elobi ete ozali le soleil et ozali un bouclier. Ozala soleil, lumière et gloire kati na bomoi na biso. Seigneur Jésus, ozala notre bouclier. Oprotéger biso na moi mpe na butu, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Bien-aimé, la Bible déclare que l'Éternel donne la grâce et la gloire. Il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Nzambe na lola apesaka baoyo baza kotambola na kobanga ye gloire mpe grâce, gloire mpe grâce. Bando obondela: "Seigneur Jésus, accorde-moi ta gloire et ta grâce." Oboyaka te na bolamu na yo, Yawe. Bien-aimé, bondela Yawe apesa. Apesa yo, asala yo bolamu. Nayebi te na domaine nini. Bondela Seigneur Jésus ete ngolu na ye ekita na vie na yo, gloire na ye ekita na ndako na yo, na nkombo na Yesu. Soki oza na eloko ya kosenga, senga epai na Nzambe. Yebisa ye: Yesu, yo opimelaka baoyo ya yo te. Pesa ngai mokanda, pesa ngai bana, pesa ngai mosala, pesa ngai mbongo, pesa ngai santé. Bondela epai na Nzambe, senga maintenant au nom de Jésus. Éternel, le Dieu tout-puissant, la Bible déclare: car l'Éternel, le Dieu, est un soleil, un bouclier. L'Éternel donne la grâce et la gloire, il ne refuse aucun bien. Jésus-Christ, yo oboyaka te na bolamu na yo, nyonso ezali ya yo. Pambola libota na yo, Nzambe. Pambola peuple nyonso na bonne santé. Pambola biso, Seigneur, na bénédiction physique, na bénédiction spirituelle. Pambola biso, Seigneur, na badon physique, na badon spirituel, na corps, na âme, na esprit, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, Seigneur Jésus. Merci, le roi des rois. Merci, le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, Nzambe apambola yo, apambola libota na yo. C'est les prières na yo par le sang précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Éternel, mon Dieu, mon roi, nakumisi yo mpe nasanjoli yo. La Bible t'appelle l'Alpha et l'Omega. Yango wana, ntango, Seigneur Jésus, nazoya kosele prière oyo kati na makila na yo. Nyonso oyo olobi na biso, Yawe, ezala oui et amen. Topamboli yo mpe tokumisi yo. Makila na yo efinika bandako nyonso mpe mabota nyonso. Tolala na kimia au nom de Jésus. Amen. Nzambe apambola yo bisika nyonso ozwami. C'était Mama Grâce.